Kasi batala so ezokufa e bakonzi bakonzi ya mboka te so batala ezokufa lelo e bakonzi ya mboka bozopesa trop na miziki. Ah, papa bakende yango wapi? Ballon nde moto esaka bato, bokoti trop na miziki na bakonzi na bato nyonso, tokende yango wapi ballon? Record ya Tresor Luala, 24 buts na Premier League, na championnat Angleterre. Sûrement akobattre yango mpo ye aza nanu aza nanu en activité. Yohan Wissa yeyo, Tresor Lualua ye wana mpe asalaki mpe temps na ye en époque oyo na Newcastle na ba Alan Shearer et tout. Wissa mpe lelo atteindre lelo barre wana, abattre record wana. D'abord yo oyambi yango nanu ndenge nini komona que ba jeunes na biso lelo après CAN wana lelo mpenza rendement na bango ezala likolo? Anglebert nga abenga yango tout puissant. Anglebert. En tout cas félicitations. Toliaki Angola na kati Angola. Tobomaki nini na Angola. Na ba Congolais bazalaki na Ngoma jour wana. Donc Mazembe banopola 1-0 papa batie biloko ya suka nzombo le soir. Omo eloko moko boye axe batutani. Beya moto atiaki yango. Tia! Evande. En tout cas coup de chapeau Mazembe plaisir. Latéral droit Kalulu aobeta, latéral gauche nani Maswaka aobeta, Kayembe aobeta. Ozo comprendre? Axe central Chancel kutu kitoko. Excellent. Excellent. Bien qu'azalaki na mwa blessure mais papa axe kitoko. Jeune frère na nga Dylan. Saint-Etienne. Dylan. Ba ou ba mata de la première division. Kitoko. Mais pasi kaka komona maestro Kalaba. Un grand homme dans un petit corps. Papa. Mwana kama mwa mokie mais soko aza ye. Mama na joueur. Un Zambien. Moni biso linga biso mutu a meilleur a meilleur. Angumba Côte d'Ivoire ya bazokora babetaka na ba Bazwa coupe. Bazwa coupe contre Côte d'Ivoire. Papa Kalaba ba gagner Côte d'Ivoire avec Kalaba na Singuluma. Singuluma babeta na Mazembe. Nathan Singuluma. Nayebi so ba. Sima kuna Sunzu Stopira. Sunzu Stopira. Joueur ya Mazembe. Ba simba Côte d'Ivoire. On a du gaz et du pétrole. MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes, 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combe, Aigle Royal, royalement vôtre. Mesdames et messieurs, plaisir Eza. Eza vraiment parce que moi je suis toujours très heureux de savoir que les Marabi sauté à travers le numéro qui est affiché. Tindelaka biso toujours ba suggestions na bino, ba remarques, ba soutien na bino et ba prières na bino, voire même parce qu'il y a tout récemment j'ai même reçu un message d'un monsieur, je crois ezalaki depuis l'Afrique du Sud. Alobi na mingi te, tinga message abi non na biso Nzambe apambola yo, makambo na ekende liboso. Biso bata message attendre la fin, sala yenga mpenza bien. Merci beaucoup na message wana. Merci également à Michel Kombe, Aigle Royal, encadré des sorciers. Merci également à Marno Tonga qui est là au Forêt Ombolin. C'est grâce à lui que vous avez ces belles images. Il est là pour couvrir tous vos événements. C'est-à-dire, le Congo Révolution, nous, il y a aussi le côté événementiel, service traiteur, animation, tout ce que vous voulez en tout cas, bah, image tout. Tout ça, on a pour Nabino. Je suis très heureux encore une fois. Et à l'assistance de Yolo Concept, mon jeune frère, pour qui j'ai beaucoup d'admiration et d'estime en même temps. Je suis très heureux dans ce nouveau numéro de recevoir un habitué de cette émission. Avec lui, en fait, lui, c'est pas mon invité. Lui, avec lui, on co-anime l'émission. C'est-à-dire, on réfléchit ensemble. D'ailleurs, il y a un biloko, on avait un biloko, et tout année, bino bo consommer. Masolo Ndembo, Masolo Ballon. Lui, il s'appelle Fiston Manissa, grand type. Fiston Manissa, tout les semaine, moko, tout à l'heure, nos terrains, tout le monde semaine. D'abord, comment te portes-tu? Mais dans la monnaie, déjà, tout en bas là-bas, et mon a déjà que ça va. Non, c'est bon, déjà, ça va, tout va bien. Dieu fait grâce, tout ça déjà, le plus important, c'est ça. Soki papa Simon Kimbangu azopesa à manger, à boire, donc le plus important, c'est ça. Ouais, Fiston Manis, un grand type. D'abord, on a moi un travail de tout semaine moko parce que tu toi magasiner l'actualité ebele parce que yo posa yo posa très occupé aux ebele aux à gauche, à droite. Des bande mosusu ba commentaire, c'est ça. Fiston Manis aza aza très sollicité, c'est-à-dire oza na misala ebele en même temps, chef d'entreprise et tout. Nga mpe nazalaki invité quelque part au niveau de la Belgique, je crois. Totala image yango rapidement na ndeko na biso. Tolobelaki ye tout récemment, Manesa moto ya liboso obetaki tour kuna. Nga mpe nakendaki, na palpaki du doigt, namonaki un Congolais, un jeune Congolais azwaki initiative ya koencadre bajeune, azo encadre bajeune ya banationalité ebele. C'est-à-dire babiloko wana te tolinga esalama na niveau ya pays na biso, bacentre courant ya équipe nationale, V Club, Imana, Dragon, Renaissance, nini susu, nabosani équipe yango mosusu wana wana na Kinshasa, Bavotuka, Baveti, Bamalekesa. Biso mpe na Mbandaka kuna, mokanda de Mbandaka, basibe équipe wana nyonso. C'est-à-dire so baza na baacadémie, so batie bango bamoyen, baede bango, basali baacadémie, esala bapépinière, eza encadrement jeunesse. Manisanga mpe nakendaki, namoni oyo omonaki, esalaki nga plaisir. D'abord bainitiative ya genre wana na mboka na biso, qu'est-ce qui fait que ezo suivre te? Eza mauvaise foi to eza ignorance to kozanga koyeba? Eza mauvaise foi, c'est-à-dire que eza vraiment mauvaise foi parce que dans quel sens nakoloba? Ti lelo bato baozwa ba initiative, ti lelo bato baozwa bavision ya kosala baencadrement ya bajeune, ngai en tout cas nabetelaka bango bravo. Ngai mpe week-end oyo nazalaki na centre ya Paris Saint Germain na Poissy, na Poissy, pardon. Nakendaki kuna kovisite bajeune ya ba I10, I11, ba I12, ba I13, ba I14. Bainvite ngai mpe. Paris abetaki match na Rennes, donc baéquipe nyonso bakobanda na I18 kita, donc na I16 ntina se. Donc nayi na centre de formation à Paris, esalaki nga mpasi, navandi vraiment. Donc tala kaka na centre de formation à Paris, na camp de loge wana, mpo balongolongo place ezalaka kala, ezalaka na Saint Germain. Eloko bato bakomprenaka te, Paris Saint Germain, Saint Germain eza ville ya Saint Germain, on comprend? Donc Paris eza équipe ya ville ya Saint Germain. Allez, donc nazalaki wana, mais centre na bango balongolongo, batiaki yango na Poissy. Papa, 27 terrain ya ndembo, 27. Nayebi so barestaurant, basalle ya de conférence, bahotel. Sikoyo bapro, bambape, banani, bango basalaka kote kuna nono na porte in kuna. Bapro baa na bahotel, baa na makambo tu. So bakoti ntongo, babima soir. Baprofessionnel. Baprofessionnel. Tout, il y a tout là-bas. Ozo comprendre, na bagires kembo, na babiloko nyonso ya tout dedans. Toulouse, Toulouse. Tout dedans, papa. Namoni organisation ndemo, naleli ngabi. Ah, mais Congo vraiment, na ndenge tomonaka ke bajoueur équipe nationale, eloko basalaka entraînement na bamartyr, bakosala bango ka moko te boye, camp de léopard. Comme idée yango wana ezalaki centre couloir te, centre couloir oyo FIFA apesaka mpe bamoyen. Centre couloir ezalaki but, c'était ça le but. C'est-à-dire tozala wana mwa Clairefontaine na biso moko boye, bahotel eza, baterrain eza, bato bayaka mpe, balouaka mpe, mbongo ezokota mpe. Clairefontaine wana ezalaka na 78 ans, papa. So okei, osentir eza neti na kati ya zamba moko. Nga se na mema joueur équipe de France de taxi, se na dépose ye wana. Mais nayebi si okosentir centre batonga bandako oyo ezalaki bajoueur. So boye boye na biloko nani, bovandi wana, entraînement. So boya kobeta match neti na Stade de France, bayeba hotel, hotel au Stade de France ezalaka awa na mbokoni na 95 na nini, na côté casino, ezalaka na Saint Gracia. Bajoueur to équipe de France bavanda na hotel wana na Saint Gracia. So match esili, bazwi bisi, bayei na stade. Donc eya te ke bajoueur baovanda na kati ya ville mpo baozala na mbri. Bajoueur faut ozala place moko boye à l'aise, baosala entraînement, baana, donc baza ma isolé. Baza concentré quoi. Nasistaki, namoni bana bazojoue, omonanga ke avenir eyali yango. Omoni makambo ndembo ndenge ezokendele, fo bakotela yango classe, balandela yango, bakende yango mana efficacité, bakotela yango classe, balandela yango makasi mpona ke ndenge naomona bapeti nde baojoue. Naotala mwana mwasi oyo namonaki yo petit moko ya gardien asali asali eloko eh. Okoki te, ogangi. Papa, nagangi eloko. Namonaki okangi, okoki te. Etu abeta nzoplo wa kitsa kitsa, opesa Dimitri te ya 10 ans. Mais namoni esali yoka eloko. Esalinga eloko, abwaki balo siko pecho abwakele bamasala nga mo Shaki, napesi ye mbote ebende. Shaki ara joueur alangoi, amona njile avanda na reine mwana nini soki azalaki wana, mwana moto azwaki ballon. Ntango abwakele ballon, ake couverture. Shaki, neti yo a défenseur, eloko fo oyebisaka mwana: couverture babwakeli yo bala, kozongisa ngo na kati te. Ekeli ebeba libanda. Na kati danger. Papa, baentraînement basalaka yo moko na pale, fo pesa entraînement spécifique opesa mwana. Osaleli baconduite relais, osaleli bapage extérieur, intérieur, baplan fondamentaux ya football. Eza baplan moko boye eza très important, surtout ya mwana. Nde mwana azobeta boye na match ya bana ba 10, bana poste te, ocomprendre? Mais ngambo na semoni pecho a défenseur okanga so ndenge biso benge Foden abi te, ya Foden te, omona teke ye azalaka kote ekangisa. Aka kota kota duel. Kote ya duel, et puis azwi, abeti moninga lipeka. Ozomonaka ye so tobakisi ye ngrita, tobakisi ye konzo mama na numéro 4 oyenga stopper. Donc tokobakisa eloko moko boye, binaka ganga azoza na raison. Ngabi, oh, tala ndenge azobeta te na petit momo ya mosu ya mokebe ya 10 ans, obeta mopanza neti wana aza elie mokusi loko asisi budere bala amarocain. Tala petit wana kumble o. Alors déjà no makokula. Eh, azoningana ningana, ngabi neti ye aza elie, mais aza petit, azoyeba place aotelema te. Moni asistaki bapetit wana na ndembo. Natali petit wana kumble wana, mama na esi Shaki na bishaki. Omoni petit oyo aza suka na elie. Mpo na nini? Biso toza bapassionné ya football matope. Ngai eloko nalingaka koleka ndembo ya te. Eloko bato mosusu bakasa, bakokasa ndembo yango, tokosola yango kaka mpona kosola te. Ngai aza ndemboniste. Ngai ezala na ndako na ngai, natalaka kaka ndembo, information akabo fini o bathéâtre o musique natalaka na ngango te. Musique nayokaka yango na voiture. Ngai ma naza ndemboniste. Soki ndembo ebeta, ezala match ya babouchon, nakenda yango. Alors na double yo kutu osepeli doublement: Real a gagné, Marseille a gagné. Marseille a gagné te, ndekenga ziki. Esali yo zegi world. Esalinga world. Real a gagné, Marseille a gagné, et puis Real toketi na Barcelone, tolingi bango soa. Bébé, bébé. Bébé. Bébé Barça. Bébé Barça, tofi bana na Barcelone ko bobanga kasa bango baba nyama. Mwana wana nani komi nani o nani nani o ya Brésil wana, nani nani joueur ayinso wana akanga basuki boye? Ah, Rafinha. Rafinha ezomona lokola neti ye ko ye Messi ti yo obuka oba Rudiger. Duel. Rudiger, papa wana défense ya kisasa, papa. Amela Land. Eh, Rudiger ameli Aland, papa. Aller-retour. Ameli ye, abeti niwai. Ameli ye. Rudiger, papa, Rudiger akanga lokwa afenanga mo ya kala ezalaki bebwana ngalola ti oyo akanga Agile Bokande, papa alanda alane ti place akokemela mai, azwa consigne mpa Guardiola aza na ye, azela ye. Rudiger, papa, diable ya défense, motivé ya dégâts. Et puis mpo mona so Rudiger atie biso subi na ya peno. Aqualifié biso. Aqualifié biso, akenda biso likolo. Ah papa, tika ko. Ezalaki plaisir. Oh, Real, kasi Real abete nzombo le soir te. Eloko afe. Abete eloko afe, papa. Bino bavi nanga Damien Dimoneken, bata vita bolinga boye. Esi Damien bakomi nga ve wana eloko ya mystique, petit nanga belingama abete eloko ave, eloko ya te banzombo le soir. Filemon. Papa, match alobi soki oza oliaka, osalaka entraînement bien te, kokoma poumon. Omoni ko match eyaki na intensité. En plus bauti kobeta batiro, bauti na prolongation. Bauti kobeta match ya monene. 120 minutes. Contre City. Bana ya City. Papa, bana omoni na minute oyo moto atalaka ndembo, moto aleki City na ndembo aya te, parce que ndembo eza kotambwisa bumba te. Ndembo ya atia filemo match. Filemon. Esila. Masinga. Omoni City baza na circulation ya ballon, okondima te. Batunoka na suka combien combien. Sikoyo circulation wana. Wana vita bibei. Papa. Vita bibei. Bokoki kotambwisa tambwisa. Losange vita beta ba losange. Balozani bacarré. Banani? Bakalo bonitondo. Banitendo bayele junior banani na suka nango batuni combien combien. Papa, omoni nde Real abetaki wana City, ndenge ando abeta wana Real ko namoni ba Ancelotti abengi mwana na ye. Ah, ngai fona vandaka kote ba Ancelotti wana ye abengi mwana sol na ye, abengi Rudiger entonnoir molongosi, papa, regroupement défensif. Double rideau. Nayebisi yo. Regroupement défensif ya kindoki, regroupement défensif. Donc tozonga na entonnoir, molongosi kanga surface de réparation. Batire te. Oye, petit Foden atiaki eloko mwa RD. Papa, ndenge Bakomolata ye, ati batire te. Ndenge situation balusela makolo wana. Droit handball. Baza na batechnicien, 5 technicien na milieu terrain. Papa, ata boandeni bosede siko Real amema bango ntina prolongation, bloc cadenas petit wana Kamavinga akobuka lokolo te. Ça na poumon. Merci beaucoup, Fiston Manissa. Nayebi que tout à l'heure Marlon azomema biso na VAR, mais tout au début comme ça, moi j'aime bien faire un clin d'œil na bato na biso. Nayebi que ba CDI baza wana, bato na biso bakozanga te. De temps pour moi nakanisa mpe Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Ouais, voilà. Te wana mpena Officiel. Partenaire officiel connu et reconnu, Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle en Iris, la bière certifiée. Wana mpe aza ya biso, atikaka biso te. Alobo Star. Alobo Alelaki. Star. Abi na botoli yo ye alelaki. Te, napesi oye Aluko Star wana, wana, wana palais wana bata ndembo. Aluko bata ndembo mo balingaka ndembo bango, baya batrésor oyo baya bato balingaka football. Tokendaka na bango bamatch ya misika, donc Alubo. Alobo Star. El Wanga Odon, moto na Nzambe, côté spiritualité nayebi ke kimi ezali mpo mabondeli eza kwa. Ya solo. Pasteur Odon wana mpena ya biso ti wana ya biso. Pasteur Odon batikelaki vide mona eloko ajandi na ye so anyata biloko wana, yeki bambwakela te. Wana mpe babenga qui c'est ça, qui c'est ça, yango nde yaka bongo. Pasteur baleka bokosi bongo te mabe. Merci beaucoup, Henri Lotanga, moto na ngai depuis la Belgique, je te salue. Et puis Junior Loboko, commissaire nanga mbote, et pas président à partir na biso MPC, ma part pour le Congo, monsieur, celui qu'on appelle monsieur Cheval Blanc, Etienne Tshisekedi wa Tshisekedi, bien des bonnes choses na yo, chère autorité. Merci beaucoup na ba conseil na yo, merci beaucoup na message na yo, ça biso grand bien et le Congo a besoin de tout un chacun pour faire avancer le pays. Merci beaucoup, monsieur Etienne Tshisekedi wa Tshisekedi, Cheval Blanc, na ba conseil na yo et puis na ba motivation na yo. Et na ba Jomu Kieba, ba Jomu Kieba na Belgique. Bela Dinganga, esalinga plaisir namonaki yo na Adidas, na Adidas Arena. Bela Dinganga from England, ozalaki na biso na Adidas Arena. Bajo Mukeba na Belgique, Silas Katompa, et puis je n'oublierai pas Jojo Fataki, mon ami. Yo na banani avant tokende na image po image. Bajo Mukeba na Silas yango soko bamayango baopesaka yo. Silas Katompa. Silas oyo. Silas Katompa. Apo oloba oya Manisa, ya Manisa, tala Silas. Silas Katompa. Mayango opesaka bato na bino kaka matope. Silas Katompa ayebi, nayebi ke message ezokoma. Merci beaucoup. Ça fait plusieurs mois, mais ekomaki quand même. So besoin mayo, biso bata bilamba te, to besoin mayo, faut tolataka mayo, papa. Silas Katompa, message capté. Fiston Manisa, yo na banani ba oyo banani? Non, mais mpona todenda bien émission. Kadi Enzo ozanga wana te. Enzo Chifo Lilo Materazi, mon ami wana, baa ba CDI. Napesi masala nga JC Mungu Franco Barezi, le plus important qui est le coltan. Il y a à boire et à manger, la ville est calme. Guigui Boko, le CDI, JR Moulumbu, grand frère ya Youssouf Moulumbu, na minute oza na Orléans. Te. Youssouf na na soleil kapo na soleil na kapo na soleil na ya moi mona bikoto. On a déjà bien parlé, on a déjà bien planifié, on va bien gérer Moulumbu oyo eza grand frère na office Manisa. Donc JR, napesi yo bambote ebele place oali, masa na ngai. Malgré tout ozalaki lobi na baconcert, tomonanaki vite fait. Napesi ngai na mulume ya Podor. Ya po. Grand jogo, napesi ye mbote. Ngala mulume, napesi masa na nga partenaire officiel Riki Meshola. Bato tu bakokende, il faut tikala wana, mon ami champion Riki, entreprise ya monene na kati Afrique du Sud ya sécurité. Kala mingi mpe te na mpo babiloko ya ndembo décrustage oyo matope eke mabe, mpo tosole na ya Damien ayebisi ngai: "Manisa, fo ya Kisasa mpe ntina ngai nati eza ye ezwanga moto abinanga te. Yaka Kisasa, yaka Kisasa, ya boire, ya manger et le logement." Et le logement. Ya Damien. À boire et à manger, le logement. Abi ya boire, ya manger, le logement, plus de voitures. Oh là, oh là, oh là, oh là. Mais c'est Damien ozokende. Plus libende. Plus libende. Donc il y a boire et à manger et le logement plus libende. Abi ya Damien wana okende wana ndenge bisingo mbeka o te, osala travail. Matingombe. Matingombe oyo. Ah, les vieux Damien du Monekene. Zala leste oya masala nga Riki Meshola, nayebi kikala mingi te. Nazala papa chéri, hein. Te, wana aza vie. Oza na moto na solo tani ye mpe moto abalo, ye mpe moto ya Madrid. Eh, ye moto ya Madrid. Eh, biso na biso mokolo, biso na biso bata Real, papa, bata Real. Ekoma ekoma wa famille Warrior, Real ya famille. Famille Real, papa chéri, moto ya Real, Fally Ipupa, moto ya Real, Héritier Wata, moto ya Real. Real, papa. C'est bon déjà. C'est bon, long Real, c'est bon, long, avançons. Real, avançons. Tina na ba oyo azonga, tokende image to vite fait, ça une minute. En tout cas, bato nyonso bakolanda biso, boyebake l'émission nyonso ezalaka na bacontexte nango. Voilà. Pamba to mpe toyaka émission te, toyaka nde kofungola mpoke liboke, tofungoli moto apesi idée. Bamission ya bandeko mosusu mpo baneleka ezalaka kote mosusu, bookende baanalyse kote mosusu, bopanzana oyo esengi bopanzana, invité aye, bopanzani na ndenge ya classique. Tokokende baterme mosusu te. So tokepa junior akobenga ye manisa yaka topanza, topanza société, todéfinir société, topanza ngo na ndenge ya dissertation. Eza na baétage ebe, ngai naza na bapoche ebele, na nyonso nivore. Polyvalent. Na polyvalent, nabetaka kote tu, papa. Naloka mwana na Real akomi nani nani. Vasquez. Mwana ata 15 wana nani? Valverde. Valverde. Faisait un mot ailier, un mot milieu. Papa, na polyvalent, ye mpe akobeta mpe 4 na polyvalent. Ngai na partout, okoya kote, tokofana mpe na neve na ngai yoyo, tobandi mpe kodévelopper. Ngai na poli. Fiston Manissa, Marno Tonga, si tu es avec moi, toi qui es Navarre, eza une minute kaka, vite fait kaka. Nazalaki na Bela. Otali Belgique, eh? Nazalaki awa. Namonaki Pedro. En tout cas, Académie Pedro, Pedro da Silva. Coup de chapeau. Merci Marno. Oh, vous avez une académie? Ouais, Pedro ye wana kuna rouge. Ah ouais. En tout cas, bato balingaka ntaba nasaki te, fait moi vivre yango okendaki. Te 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 te. Normandie, par rapport à Sono. Ah ouais. Ah. Ouais, peut-être son esali mwa club yango wana. Pedro ye wana na bana, azotravaille na bana. Esalaki, donc eza mpena bagénération ebele, esalaki vraiment plaisir. Non, mais eloko ngai nasepelaki nango ntango nakendaki kuna, entraînement c'est bien beau, bien eza na Pedro, eza nini, bakendaka kobeta batournoi. Ekenda badétection, bazokende. Voilà, parce que badétection wana, yango nde esalaka bamanager bayaka, bamonaka bajoueur. Et puis ye moko bien yango aza na baporte ebele, akoplace joueur. Omoni siko place bien yango ezali, ozo comprendre, Pedro akozwa joueur, akumbi, atiki awa. Donc papa ana retraite ndenge avandi wa retraite ya assuré. Assuré normal. Photo moko ezalaki mpe na Pedro wana, ezalaki juste après entraînement. Tozwaki mpe temps, tosololaki, parce que azalaki, il fallait akende détection ya moko ya bagarçon. Pedro ye wana. Ah, oyo na vestiaire. Ah, na vestiaire. Ah, na vestiaire. Pedro ye wana awa after entraînement. Donc azalaki kutu chaud, il fallait akende, akende mponga mpe nayaki na petit. Ah, yoki na petit. Atalaki Titi Jogo, abi atali, atali, abi bon, aza boye, faut tobakisa boye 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 boye. Tobakisa baingrédient. Tobakisa baingrédient. Atali déjà boye, abi déjà savonné de picho. Déjà savonné. Savonné déjà de picho. Batiaka kidilu ka. Abi tobakisaka nkuma. Nkuma. Azobeta na nsima. Aza nsima te, faut bakisa grenadine, papa. Atalaki ye Pedro ye wana. En tout cas, coup de chapeau, mon cher ami, merci beaucoup, félicitations na mosala malamu osala wana. Namona, amoni makambo oyo omonaki. Na siko petit mpe ndenge akobeta bamatch, faut azala na po défenseur aza mutu moko boye asekaka. Ngai nayebi bato non sentiment na kini ve batunda ye nanga oh totemi oyo kaka, botemi kaka na parc 5. Ata l'attitude. Ata attitude. Ngai mpe natemi kaka to tu joues quel poste? Ngai central. Abi central azalaka bongosi boye te, coach nanga central, central faut il faut bangisa, il faut intimider. Central faut azalaka te ko mwa zikiziki te. Il faut bangisa. Central faut azalaka noir, puis central faut abuka bato, central faut so botelemi wana beso oloba te ke oyo central, oyo amédiateur. Soki nono atelemi, osentiment ke osona nono atelemi. Sotala lebo bakasu. Ota lebo, ota Gérald. Gérald. Ota Diangenda, po Diangenda dibna, po Diangenda na poitrine. Na épaule. Na épaule, o sentiment ke mutu ma défenseur ye wana soko faut eza petit. Balumumba, Seku Bamba. Seku. Ota baseku, ota masala nga moseku bomba glodi ozotaki défenseur po défenseur kaka na face aziki te. Lelo komona lelo tomona ba Marcelo. Eh, défenseur ba militant basuki ba militant. Eh, to défenseur défenseur nde ndulman. Défenseur yango mutu moko asala makala moko boye na nzela na nzela njili bwaseki papa kanda baga, c'est ça un défenseur. Batombe défenseur ya moko. Bi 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 bi. Ota défenseur mwa Sénégal bando benge Ndiata. Lamine Diatta. Omoni face Ndiata Fatima bongo te. Papius Ndiefi. Eh, ba Fernand Kouli. Fernand Kouli, capitaine. Eh, omoni face na ye face à kanda obuka oloko omona oso ya buki omona Rigobert te ama bongo nsima donc aka na esprit. Merci beaucoup, Fiston Badisa. C'est yango wana, c'est-à-dire en bref, pour ce sujet wana, baautorité ya mboka na biso boyeba ke encadrement ya jeunesse, football eza kaka eza divertissement, eza loisir, on veut bien, mais ça fait partie encadrement ya jeunesse. Neti bagrandes vacances ezoya, biso toanda obeta batournoi, totambolaka, totaka commune ya Kinshasa, tokobeta na Corée, ekole mo ezalaka na Nianza wana, eza ekole mo balaiki, tobetaka wana na Corée, barome banani bamasi tebe toanda obeta wana, tobetaka na Corée batournoi, bokendaka boki par-ci par-là. Lelo koma kuluna ekota, ekomi bana koto bakendaka koto te, eza manque ya divertissement. Bana bakomi na bavacances, ekomi esala mpena kitoko te. Po toshite na page wana, tokota siko na page ya baléopard. Okoloba nini en une minute? Non, mais ngai soki nakoloba surtout na page oyo ya ba ya makambo ya bacentre ya banini, eza eloko moko boye, il faut totia yango vraiment poids quoi, totia yango vraiment poids, on comprend, totia yango vraiment poids parce que football congolais tozalaki, toza na se makasi. Toza vraiment na se ndenge olobi mwamba batournoi, makambo bamatch banini. Biso ntango toyai na Kino, omona waka na Masina mobeta na terrain Livia, me bokobeta match moto nayebi, tonobeta tournoi moko na Njili na quartier 3, masala moto amema biso na Miki Makusa, abeta na Trésor, abeta mpe na Bilima, anona biso tournoi na papa nayebi te. So série yango toyaki mama banzele te ya série wana, ocomprendre? Série wana toyaki na mama banzele te, ocomprendre? Toyaki na banzele te. Omona ke so bo wana tournoi balongoli bino Masina, boke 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 match na Njili, bolongwe Njili mwa boke terrain monaki Mbantieke, terrain oyaki kuna kota Swambanza, boleki terrain Swambanza na se ade na terrain Kimbantieke, terrain ezalaka wana kota cimetière ya Kimbantieke, bokolonga bobeta terrain mosusu na Buda, baki na batournoi mwa bokutana basele omuku na betu. Ça bien. Avant bato bakoma na bastade, bobeta deya na baniveau se. Mais boyebani. Boyebani ke boke tournoi mona so, boke tournoi mona Matete, bokuta bapapi Boloa gardien, bokuta basele omukuna, bokuta batisho mbweni, bokuta type mo masa mo akufa boye nani Ntingi maître anobeta na équipe oyo komona akufa na Ngola na système na se, bokutana na bango, bokutana ke na Matete, omona tournoi bamwane, tournoi ezoyinda ya dega. So oke na Lemba, okutana na bato ya Lemba, bokutana bapatrik bamusumari, bokutana ke batournoi mpe ebebi ya dega. Koto omona ba Ali Jogo nazo na Kinshasa, bomamake tournoi na Ali Jogo aza na Belgique, anobetela mwa firme. Ba Ali Jogo mo biso koto Masina mo bamanzangala sotomake babale bato baobeta ndembo. Neti championnat esila boye, bajoueur ya stade nyonso bazongi na batournoi. Papa. Bazongi na basélection. Na sélection, tournoi biso obetaka na première division wike, manzangala na badele babetaka na stade, me bokutana na tournoi, opesi mbwambwa boyi. Ezaka na mawa te. Oh papa, tournoi ezoyinda oyeke, tournoi koto eyindi oyeke e tournoi ezobeba. Barene bauti Swede, bango na babasile po na bayaniki bapuba baye, me babola tournoi, yosaka na tournoi. Lelo. Oh papa, na banso na Titanic bwana tournoi bamayanga. Trop d'équipe à loisir donc. Te, Congo ebeba nango kaka na baéquipe ya loisir. Football congolais ekufa trop, loisir ekomi ebele par rapport ya ba ya bajeune joueur. Lelo bajeune omona bana ba 17 ans, 18 ans, biso ayaki mpona koketa bar eso papa obeta. Ata kopera mono te, papa kaka nyonso aza wana akotuna oyosala nini. Omona maki bana ba 16 ans baa mpe na mwa bar, omwa mpe jeune fille mwa 16 ans. Oh, aplaquer oyo se nini, aplaquer mpe abwaki mpe eloko moso ya Louis Vuitton. So bazwa yango ba Louis Vuitton na bango, yango na baGucci, aza na ngwana mwa mpe na nzele nde mo mpe ya 16 ans. Na brune mpe. Amela mpe eloko mwa makasi, abenga ngo nini, likofi, ozo comprendre? Ala eloko ne aluvo na nzoto. Eza eloko ni mwa ya Louis Vuitton. Avant ne mpe alaise omela avant. Soudain so okoti na Njili, okota neti na Kimbuta wana, bar mo ezalaka wana. Ndenge mo asala poso ngombe, poso ngulu na ebandeli. Soki match esili kaka na Njili, na quartier 7 wana, mpona yeba ndenge ndenge tobetaki bansi ya Masina contre bansi ya Njili, papa, match esila, toye sikoyo na Kimbuta, okende nini, elenge ndenge wana, oh, tala bato. Parce que biso oyaki seki tobeta, omona bavie bavétéran moye babeta te, mpo ni bachampionnat eleki ebele. Mais omonaki bobeta match ya loisir, olaki te mposa eyaki match ya bato ya Masina, mpo toyaki bato ya Masina, donc osatire tout ya Masina. So nakotangela mpe mwa dimine te, soki opesa mwa. Toyaki make na Raja Pindi Shai abeta na Liter, Venazi abeta na Liter. Toyaki na capitaine biso nani nani, ve nanga mo boye nani, abeta na Sodigrave ya Oli. Toyaki na Waroma Ngwanza, toyaki na Didi Otokore. Eh, Waroma tozalaki na ye, sélection Masina te, papa. Toyaki na ekoli neso, sélection ya Masina. Toyaki na Ike Barezi, toyaki na, donc omamake sélection ya Masina, po tozwi na baGilles Embo, tozwi Masina, Masina 3, Masina 2, Masina 1, quartier sans fin na Petro Congo. Tozwi bato tosiko na Njili, baIvos, babadu Makangu, baAlain Carré, bamvete, papa. Eyaki match ya somo, baRené Makondele neso eyaki. Donc match wana bato batemi, tobetaki wana etio botele, bato batemi, baotala match ko. Bokona plaisir. Papa, plaisir. Pindi 3, nga de axe central. Oh, Alves. Oh papa, navanda na de wana, pindi 3, papa, safato ndenge wana. Luka Vasquez. Papa, axe boye nani oyo nani, Shai avandi na ya Oli, liboso na bango Didi Otokore, mopanzi koto Waroma. Waroma sikoyo alongo na nsima ke likolo, bayeki suka match te. Alain Carré nde loka auta mpe championnat nga bare biso te. Na bilenge wana lelo. Ezalaka su te, ezalaka su te. Ça fait mal, hein? Omona banjili bafashi obokeni otandimake équipe eye tolongana, tokobeta match na Lemba, mais faut sentir tobeti na terrain KGD wana. Mais nayebi te soki ta oyo biso tokola nango soki ekozongaka lisusu, je sais pas. Makambo ese détérioré. Ma bon, biso restons positif, hein. Totikala positif. Yango tosouhaitaka baéquipe na biso basubventionnaka bango, basalaka baacadémie, c'est-à-dire baéquipe nyonso totangaki awa, bavutuka, baveti, bamungano, bacinkunku, basanga balende, basaint-luc. As Bantu, As Bantu afournisa Léopard, bajogo As Bantu ye, bajo Mutamba, As Bantu ye, bamusée Katalai. Balupopo, bamazembe. Équipe wana nyonso, baDon Bosco. BaDon Bosco. Bazala na baacadémie, babetaka mpe. Tomonaka, à part baéquipe tomona na première division, ya mpe na batournoi ya bajeune. Ya bajeune. Même ya baéquipe B mpe. Junior, baréserve. Voilà, baréserve ezali, basala batournoi ebetamaka, c'est-à-dire eza encadrement jeunesse, parce que boye vraiment aliro makambo ezokendele. Ekomi botali équipe na biso boye, Vita Imana, natalaki vite match mwa Vita récemment. Na Mazembe we. Natala, nazoyeba ata motu moko te. Yamo namonaki, namoni nani ya Jo Isama, nayebi ka Isama. Liboso ezalaki oyebi Vita, oyebi Mana na ba 11 de départ, na baréserve, na ba non retenu. Oyebi oyo aza retenu te. Oyebi bango ti toki entraînement Imana na collège na Gombe, boyebi daki baretenu yango, babeta Vita Imana bango. Mais lelo ça fait mal. Topasi na biso na chapitre mosusu. Fiston Manisa, eloko moko tolobaki awa après CAN, tolobaki yango na plateau na biso awa, c'est-à-dire Léopard eza sikoyo likambo ya méritocratie. Beta bato bamona, basentir yo. Nga namoni frère na biso moko, compatriote na biso, Yohan Wissa, oyo aégalé, atiaki na doublé week-end oyo, aégalé record ya Trésor Lola, 24 buts na première ligue, na championnat Angleterre. Sûrement akobattre yango mpo ye aza nano en activité. Yohan Wissa ye yo, Trésor Lolo ye wana mpe asalaki mpe temps na ye en époque oyo na Newcastle na baAlan Shearer et tout. Wissa mpe lelo atteindre lelo bar wana, abattre record wana d'abord. Yo yambi yango ndenge nini komona ke bajeune na biso lelo après CAN wana, lelo mpenza rendement na bango eza likolo? Non, mais ngai Wissa déjà aza grand joueur. Wissa aza vrai joueur. Eloko nga na osenga, kolongwa na équipe Angleterre wana, azwa club moko ya bien, akobeta biso mpe Ligue des champions, akobeta biso mpe ta Ligue Europa. Azwa club moko boye, akende, papa, parce que il faut tozala na bataka ya classe mondiale ntango tolinga tobeta bamatch, mpo okala mingi te, juin ezoya. Awa donc na début juin, 3, les 3 juin alobi dans dans un mois. Dans un mois il faut azala. Donc juin soki esili, championnat esili, batransfert ebandi koya. Donc championnat année 2024, nga na kosenga na ye azwa équipe moko ya monene na Angleterre. Eza ye to eza likambo ya sollicitation et puis na manager? Non, mais manager faut aza mosala ezaka na terrain. Te, mais ye tosala déjà. Déjà likolo. Mais nani, Matope, lui déjà il travaille. Très bien. Et comme mama manager asolola po asala makambo oyo esenga filemo ekota, ana force, ana puissance. Mais papa, olinga sasuni na mikata, aosala makambo oyo tomonaka bajoueur mosusu baosala yango. Asala yango mpe bien. Aosala yango mpe bien en plus. Donc makambo etikisi ko manager nde asolola, parce que ki management esengaka carnet, papa. Okosuka kaka na Francfort, esengaka bacarnet, esengaka faut beta na équipe moko ya première division ya bien. Première division eza forcément na Angleterre te, ata Italie, ata wapi, mais okutana mpe na club moko boye oyo ezobeta, ebeta Europa League, ezobeta Ligue des champions, esali yoka bien. Te, ata Angleterre te, nata mpe France, akoya mpe bepa te mpe na moyaka na biso ya Marseille, eza mpe biso kaka bien te. Ozo comprendre nga? Mpo na nga, Wissa aza ya likolo oyo asali de eza makasi. Akende lisusu, nga na opesi baencouragement, akende. Amwana moko aza na mwana moke, ana baforce ya dégâts, joueur faka boye, force akuba, donc ana puissance, faut akende. Lola asalaki na époque na ba Newcastle, c'était déjà bon. Trésor Loi Newcastle, voilà. Ndenge akomi wana, akoleka 24 Lolo, akoleka ngo, akoleka ngo. Mais Lola asali deya mpe befort deya, tomona. Donc Lola kutu tokoloba kutu te, tokoloba te. So totanga bakongole babeta libanda, Lolo parmi bakongole babeta libanda, Lwalwa. Soki totangi bajoueur congolais na listing ya bajoueur congolais oyo babeta championnat ya ndembo, baotya bashabani, baotya balwala, baotya bambokani, baotya banani, bachancel Mbemba, papa, oloba nini? Balwala baada ya baafrika emblématique na ndenge ya football ya Congo, asali déjà bolongolo te. Ata bandi ofinga lelo ti lobi. Namoni bajeune, bon, na bapetit te, namoni bajeune moko basali video moko boye neti ya kominimiser Lwalwa, ke Lwalwa tolele na Léopard, Lwalwa atiaka deux buts, seki bayibanga babale te. Te, babiloko mosusu wana. Nayebi te, baza na jeune, peut-être ere Lwalwa bando ya wana bayebaki na Lwalwa yango mpena. Ntango abeta na Newcastle, bato mosusu bazalaki na bango, bandona na bango ndembo te. Ntango abeta ba Newcastle, bato mosusu bana okipe ndembo te. Abeta na ba Alan Shearer. Na ba Alan Shearer, papa. Image mo ezalaka wana ina Cristiano boye, ezalaka yombe. Papa aza vrai joueur, papa. Kobeta na, kobeta na, en plus obeta na championnat Angleterre, otya mpe kunkuku. Duel. Oh papa, yo championnat Angleterre wana, championnat Zaïre, wabeta na championnat Angleterre, abeta na Portsmouth, papa. Oh, namoni Jean-Philippe Mateta, namoni Jean-Philippe Mateta, congolais azobeta na Crystal Palace, oyo Bolasi abetaka wana. Je me suis dit nga, ah, aza mpe avant centre mpe na taille, mama Teta oyo tosollicita ye te to nani po na par rapport à âge, je doute fort qu'il abeta son équipe nationale ya France A. Asotia mpe Filemon mpe eloko pamba. Mais sikoyo neti ba Jean Philippe Mateta wana, Desabre aza wana, Vedodo manager alopa aza wana, Lola mpe aza wana. So ekemo baanglais mingi, Lola aza na solo anglais, papa. Moto aliboso auta nde France, akenda kuna kokende. Kasi moto akosola na makambo wana eza Desabre. Desabre aza manager direct ya Lopa. Biso tooloba Mateta wana, eloko bozwaka bato mosusu bizozo, bozwa Mateta, bozwa bamo. Oye na Banza deya na likolo wana, déjà ça va. Mateta, Banza, Bakambu mpa otia su gol. Bakambu azongi, baganeki, atiaki kudu bi arbitre aboyaki. Nazoyebi biso ke titulaire Cédric Bakambu. Donc bato nyonso baza kitoko, boluka bajoueur, borenforcer to équipe na biso ezala soudé. En attendant tokipe na mwamba Zaïre non, après tosala non Lopar mpo na minute oyo tobeta ekane, papa. Bapetit to ya bakoto oyo bakomi na mposa Lopar. Deux fois te. Namoni mpe nani, médiateur na biso, nani, William Balikwisha, basalaki 3-3, apesaki passe D. Abeta na Standard de Liège. Standard de Liège. Vrai medio supi. Basalaki nul, apesaki mpe passe, mais banoa Sadiki bapolaki 2-1. Ye abeta na nini, Saint Julius. Équipe na Njili. Équipe na Njili, mama na medio Sadike. Chaque Elia baganyaki 2-1, azalaki titulaire, abandaki mpe ballon. Wana équipe na ye. Kuna vraiment aza. Wana équipe na ye, oyo équipe na ya Kinkole. Apenza likolo. Équipe na Kinkole, papa, équipe na ye, équipe wana Suisse wana ya bango, ya bango ya ye. Nickel, Banque Nickel basalaki 0-0. Mais bango sikoyo, position na bango nde nickel. Baa na position bien, baomata Série A. Bamata bien. Moto Sami nde bapolaki 3-0 na Rennes. Na Rennes wayaki derby, derby ya derby ya kosakana kutu te. Bapolaki yango pene, esali bien te. Nanti alekaka te na Rennes, nanti alekaka te. Epe moko abatiaki bi wana na Rennes, nani? Nani, nani, Kalumwendo. Tolobelaki ya Arnaud Kalumwendo, tolobelaki. Aye ntotiaka eloko te. Atiaki bi congolais, toa mpe na besoin na ye. Toku totindaki message na famille. Po tosani, faut keka na foyer te, natinde na foyer, papa, natinde na foyer, petit na nga mbayo Kalumwendo, natinde na foyer, balukela so petit wana ya pona équipe de France ekozala nango kebakeba. Te, Bongonda baganyaki 5-1, ajouaki mpe kitoko, atiaki mpe 5e bord. Bongonda abeta match bien, po ndenge équipe ezokomela, bavididi oyo bazoya, papa. Bavididi eza bien mpona concurrence mpe ezala. Et puis na Na basila. Sila uka, basila uka bapolaki 2-1, babien, baoki Ligue des champions, bana mpena bien, bana ballottage favorable, bana troisième place, baoki bien, bagagné bamatch ebele. Bapolaki 2-1, Silas akotaki na 65e minute, Silas Katon mpe amoni leo na Stuttgart boye, esali plaisir. Sila mpe. Akabula ballon. Akabula ballon. Kabula ballon. Kabula ballon, Sila. Sila, Silas Katompa kabula ballon, Fiston Manisa. Okanga je lokwa Michael Essien te, papa, fungula yango maleme maleme, distribue lokwa Makelele. Veka kalala fute. Lokwa Veka azobombaka nyonso ya ye. Mpe otali sikoyo, otali ndenge bajeune na biso bao se comporter à un mois ya baéchéance ezoya, ezo inspiré o nini, Léopard na biso? Parce que tosentir vraiment que concurrence eya makasi. Non, Léopard eza bien. Ngai problème na ngai eza kaka ke eloko ezobangisa nga, eloko ezobangisa nga, eloko nini ezobangisa ngai ke na minute oyo bajoueur oyo Desabre alobaki baya, ocomprendre, bajoueur wana baya, soki baye lelo, donc soki baye lelo ekosala biso bien. Bato ya Nzembe, petit na biso ya numéro 2 wana, baya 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 korejoindre Léopard, ekosala biso vraiment malamu. Toza na besoin na bango, bato mpe toza na besoin na bango, baya baya, parce que ntango bakobenga awa, okala mingi te, bakobenga liste ebima kala mingi te, liste ebima. Parce que liste soki ebimi, faut tomona bajoueur oyo Desabre basalaki démarche, oyo asalaki démarche mpo bato tu baya bazala na liste wana ya mois de juin. Yango tozala na minute oyo tozelaka. Mais un conseil, parce que tosolola na biso, conseil ya biso mpe ekomaka tona biso baexpert te, bien ke nakoki bandeko ebele bakovelaki nga, babi: "Mais Fiston Manisa, kota cours management." Nga na discuter na bato, nga bi te, Manisa na tempérament na ye akoza coach te. Abi te, akoma ta manager, parce que bajeune baza ebele, baidée eza ebele, baidée olie etikala boye, vaut mieux kutu kozwela yango formation, kosunga, parce que mona moto tomitunaka te kaka Congo esali biso, biso mpe tosala nini mpona Congo? Babi tozongisaka mpe eloko wana, c'est-à-dire toyaki mpo tozwa, tozwi déjà mayele wana, bajeune na biso mpe awa tobunda mpe mpona bango bo bazonga équipe nationale, bazonga. Mais yo moko Fiston Manisa, ere ozotala yango, otali Léopard, otali jeunesse, otali ndenge makambo yango ezoya liboso, optimiste, sceptique ou bien pessimiste? Non, ça va dans l'ensemble, vraiment. Tokoloba te ke toya contre Sénégal, tokomotala bango, non, équipe eza. Sénégal aza na complexe ya supériorité, mais fallait banga biso normalement. Nde baza wana, nde tokende na kane wana, baso na complexe wana te, papa, bazwa biso vraiment au cœur, t'inquiète pas. Match bale football etanga te, toa vraiment na minute oyo, so tobandi otala bajoueur tout après CAN, papa, so totali, toa positif te. So totali, lobaka nde kote gole. Pasi aza na opération, ezwi biso mwa défense moke, mais latéral droit Kalulu aobeta, latéral gauche nani, Maswaka aobeta, Kayembe aobeta. Ozo comprendre? Axe central, Chancel kutu kitoko, excellent. Bien azalaki na mwa blessure, mais Papa, axe kitoko. Jeune frère na nga Dylan, Saint Etienne. Dylan. Bango baomata deya première division. Kitoko papa, mutu sami kitoko maketu bapolaki, mais baza omonake 10 à Léopard, parmi 15 joueurs à Léopard, bango to baka kitoko. Donc tobeta na biso, tobakisa kaka mwa bapoche wana, tobambabamba bango. Na banouveau baoya. Yango nalobi ti babenda. Bayeye, bayeye, bayeye akochange club te, bayeye. Bayeye babenda petit na ngai, bayeye azalaki kududa Noa Sadiki, babendi nani, Mavididi, babendi to Nzebe mpe ti wana axe wana ya Manchester. Manchester wana, nyama na Diwele, nyama na Diwele, babenda ye. Omonaki équipe se construit kitoko. Tovandi lelo, toakota Sénégal, bacomprendre lelo. So tokende bango lelo, bato fo bacomprendre biso, baobimaka te nde boyaka bongo te. Esalaka vraiment bien. Tobongisa équipe, équipe ebongi nango DS Borolo déjà. Biso mpe na niveau local, na foot na biso, so na foot yango ekomi na niveau nini lelo? Mais parmi les représentants de la République démocratique du Congo, moi j'ai vu totikali kaka na baéchéance africaine, totikali kaka na Tout Puissant Mazembe. D'abord, je voudrais féliciter le Tout Puissant Mazembe, parce que Mazembe, lorsque Mazembe joue, c'est le drapeau de la RDC qui est mis à l'honneur. En tout cas, coup de chapeau na Tout Puissant Mazembe, bosali biso plaisir wana. Tomonaki na niveau ya Angola kutu, libanda na Petro ya Luanda, tomonaki bacongolais nyonso bazalaki na esengo jour wana. Après bisengo ya Léopard, esengo ya Mazembe ezalaki jour wana. Parce que esengo na biso eza su nini? Nde tomona Mazembe bongo, tozala na ba tous les fronts. Toyebi ke kote oyo Vecleb azali, kote oyo mpe Imana azali, kote kuna mpe Don Bosco azali, c'est-à-dire to envahir cercle wana africain nde toyaki liboso. Odebi totika Mazembe asala cavalier solitaire. Donc eza vraiment plaisir à trop nde tomoni Mazembe. Félicitations Tout Puissant Mazembe. Mais nalingi totala image oyo, si Marno est d'accord avec moi, très rapidement. Tomonaki Mazembe arandaki hommage na ancien capitaine na bango Kalaba, ancien capitaine ya Mazembe, ancien capitaine équipe nationale ya Zambie, oza victime ya accident de circulation akutanaki nango. D'abord, information ya liboso, même nga na bareleyaki yango akufaki, alors ezalaki, tozalaki kaka na page officielle ya Mazembe. Après, Mazembe nde baye kosala démentir pour dire que non, akufi te, aza na état moko critique et puis politique vitale na ye ezalaki engagé, mais moi amélioration bandi kota moke moke. Tomoni mpe hommage wana, biso mpe na part na biso, biso bato ya Lendi Sport, biso mpe torendre hommage, tosouhaiter en tout cas bonne guérison. Fiston Manisa, un mot par rapport ya Kalaba et puis na football local na biso, na ndenge Mazembe asala cavalier solitaire lelo. Mpona kobanda liboso, premièrement, je veux féliciter d'abord Tout Puissant Mazembe. C'est un grand club oyo ebimisa bajoueur ebele, ebimisa bamulekelai, ebimisa batrésor Putu, ebimisa Batuka Bango frère, batrésor Putu Diable, ebimisa bangui Bomboko, ebimisa ba Alain Carré, baguilem Vete, bacapitaine Lofo Bongeli. Mazembe toujours Mazembe. Ebimisa bamukandila, mon ami Kandi, grand medio. Paix à son âme. Paix à son âme. Ebimisa Balak Bedi Benza, grand numéro 8. Bambokani. Bambokani, Dieu merci, Diable ye. Ocomprendre? Mazembe eza grand club, ebimisa bausu nani nani, Blaise Matondo, ebimisa bamwamba, ebimisa bamayele, ebimisa bageta Dikilu. C'est un grand club ya Congo. Anglebert, nga abenga yango tubwisa. Anglebert. En tout cas, félicitations. Toliaki Angola na kati ya Angola, tobomaki nini na Na bacongolais bazalaki na ngoma jour wana. Donc Mazembe banopola 1-0, papa, batie biloko ya suka, nzombo le soir. Eloko moko boye, axe batutani. Beya moto atiaki yango tia evande. En tout cas, coup de chapeau Mazembe, plaisir. Mais pasi kaka komona maestro Kalaba. Un grand homme dans un petit corps. Papa. Mwana moto mwa mokie, mais soko aza ye mama na joueur, un Zambien. Moni biso olingaka biso moto ameilleur, ameilleur. Angumba Côte d'Ivoire ya bazokora, babetaka na Bazwa coupe. Bazwa coupe contre Côte d'Ivoire. Papa Kalaba, bagagna Côte d'Ivoire avec kaka Kalaba na Singuluma. Singuluma babeta na Mazembe. Nathan Singuluma. Nayebi so. Na nsima kuna Sunzu Stopira. Sunzu Stopira. Joueur ya Mazembe. Basimba Côte d'Ivoire, Hervé Renard entraîné. Na badrogba. Na badidier, na banani okomona nani nani, Gervinho, batemara bango. Regroupement défensif akosangana te. Siko Nzambe ya papa Simoki Mbanga batela ye. Azala toujours, ye aza maestro, aza grand joueur. Biso olingaka bajoueur bakokufaka te. C'est un grand joueur Kalaba. So moto abon abon, si t'es bon, t'es bon, so ameilleur o ameilleur. So oyebi, oyebi. Te papa, so oyebi, oyebi. Tokosaka kodévoiler bafaces te ke so moto abon abon. Bato mpe so oabon oabon. Ah oui. Eya te ke oabon te, babiso oabon te. Soki mpo apondu, apondu. Soki oandunda, oandunda papa. Moi, de mon côté, nalobaka soki abon, ah, papa na mwana na nga mona yebisa ke ke classe, mwana na nga oyo naboti match na se non, yo moni maneti, olingaka maneti trop vie claire, ordinateur ke kuna. Otindaki? Te, oh, mais papa, ngai na muta ndembo na se yo fo ke koto. Soki oye na ndembo, ndembo esengaka kisi, esengaka mpe mutu fo akunkuku yo amuda fragile. Eya ti kuta lisoni kaka na ndako, ambriaka yo leki no mwa mwasi ambrie yo, obotola mutu poste ndeni, oh. Akutana moto mo aya entraînement boye, asukoli te, aopi mpe mbote te. Oh. Bobeta siko poste moko. Match obeta, mwana nga mona boti mpo sa makila na nga, nayebisi eke Anderson, ndenge oza wana, zwa manette, tia, simba ordinateur, ke classe. Football eza eloko moko très compliqué, eyaka eloko moko ya misu makasi, motu fota misu makasi. Tala kutu sere no moko ya Alison, ambetaka mwana Alison, arrête, ozokoke kutu te, omo ozopekisaka, calme toi Alison. Sikoyo Alison na moto ya jujuju. Football eza ya misu, motu fo aza na misu ya kofungwama. Yango moni eza makambo moko, eza na makambo ebele na kati. Mazembe, football local na diva pays na biso. Te, football local eko omoni Mazembe baosala effort na bango moko. Ngai eloko nayokaka mpasi na Mazembe eza nini? Fale babetaka bacongolais, bacongolais babetaka. Likambo bakota wana mpe linga ezala bien, likambo bakota mpo. Oui papa, babetaka bacongolais mokie, babetaka baétranger ebele. Football na biso omoni. Te, mais soki mpe na niveau na biso ya local mpe batalent mpe ezo éclore mingi te, to dénonce makambo baterrain awa ya batournoi ezoboma jeunesse, ezoboma. Batalent so ezokufa e bakonzi ya mboka te. So batalent ezokufa lelo e bakonzi ya mboka, bozopesa trop na misiki. Ah papa, bakende yango wapi? Ballon nde moto esaka bato, bokoti trop na misiki na bakonzi na bato nyonso. Tokende yango wapi ballon? Neti nga ko misiki fo ezalaka no à l'aise, totala no ballon. Ballon esangisaka bato tout, ndembo wana kaka. Leopard ebeta eza te onga nani, onga nani, bato tout baotala match ya Leopard. Papa, ebandaka na guerre mo bakataka motu ya motu. Yango moni yaka eloko mo mystique, ndembo wana eloko mo sacré. Baanglais moto babandango te, ozo comprendre? Football lelo, naloba likambo ya Fecofa. O Fecofa fo esala effort, ebunda mpona makambo ya football ya ndembo. Fecofa eza eloko moko ebanda kala, banda na bamini ezalaka nanu kutu Fecofa esanganaka. Fezafa avant de non, Fezafa ezalaka nanu ya Burundi na Rwanda, ezalaka esika moko mpe ekabwani na 1941, eyekoma soki Fezafa, soki Feko. Babongisa football ya Congo, bakonzi ya mboka balandela ndembo ya Congo. Bakoti trop na makambo ya miziki, ezoembrouiller mboka. Miziki ekoti trop, edominer ndembo. Bana nyonso bakomi na mbri ya miziki, bato nyonso bakoti na mbri ya jazz, ekei miziki elengi wana embrouiller bato. Ale bana mike bakota na ndembo ndeni, loisir eya te. Okota boye bar, ozonga boye kusu, oke boye mwa kasala efungwama, ekende ezonga, osala boye, moto akobeta ndembo ndeni? Papa, discipline eza te. Naye so mato mpe Kongo mpe bonga lelo, excuse ngai, tu fo todaye ebonga nango lelo te. C'est une question ya volonté. Surtout bapays mosusu babongi na kobonga, c'est peut-être trop dire, baavancer. Ezaka question ya mentalité tout d'abord. Distraction eleki trop, distraction, parce que mabe nde toloba vérité ekochoquer bato. Distraction eleki trop papa, distraction eleki trop na makambo ya Congo. Tellement distraction eleki trop, bato baza bana conscience professionnelle te. Moni bato na Congo, baexcuse nga, bana conscience professionnelle te. Nga mona afanda na masanga, baoke misala 9 heures, ake mosala 9 heures, atiki mosu oyaki na flat, olali, abengi osele, papa na sisi, oh, oke mosala ngo ndeni boye oyo na sisi ya tofanda tomela mwa eloko. 14 heures akoma oluka zonga. Ah papa. 9 heures, bon, doit 8 heures au travail et non 8 heures de travail. Papa, akei moni biso ezalaka oyo, remarque mboka oyo ebougeaka wana, totengami mwa moke, bolimbisa biso. Remarque mboka oyo ebougeaka, osanti mboka ebougeaka, oyebi nini? Bima na gare du Nord na 7 heures, ocomprendre ke mboka oyo ebouge. Nga père na biso, père sona place, papa Bima na oke boulot, tokutani na Gare du Nord, atuni nga: "Fiston, papa Bima, boni bato bazokima ni eza attentat?" Nga bi te, baoke caoutchouc, bato nyonso na basaki na mokongo. Mboka evansaka na kotonga yango. Soki boavance, bato baza na distraction ya mort. Après, so bobibala, ezonga, ekozonga nango kutu te, parce que kobanda na baministre, na banene, na babata, batante nyonso, ambri na ambri. Papa, tokokufa. Kanga date lelo. Bakotika nga na Saint-Ouen awa, quelque part awa, mpo nazala na facilité ya Saint Denis. Bakotika nga wana, ekozala kaka boye, Congo. C'est bon, to prophétiser malheur te, tozala optimiste. Mabe na nga nde nalobaka, tozala baoptimiste. Bato mpe mabe na nga nde nalobaka vérité, ate choqué. L'essentiel, nalobi oyo eza kati na nga. Ngalama omoi nga miso nasala yango naturel, navandaka teke na préparé te. Makambo na oloba ezobima boye. So mpe ozongisika na oyeba na nga so yango te, bosani. Donc nalobaka makambo eza vérité. So echoqué, echoqué, mais moi, l'essentiel, nalobi vérité. Bato baa na conscience professionnelle te. Félix Azeka aloba so okuta na vérité, ate bebisi yo bilamba. Eyaka vérité. Sepela kaka kabwana baoyo oyonga na sesi na nga. Napesi bango mbote, c'est borlon. Na mpe napesi bino tu mbote. Tokomi na biso na suka. Émission eseli. Portez bien, bye bye.